Leader na mapata asilisa luxe ya avion, atia complexe ya avion mopanzi. Compagnie aérienne oyo atika voyage na défaut mpo akomisa yango eloko pamba. Bondimelanga ke à travers baavion na ye mokwake, Airbus 330, Airbus 320 mpe ATR, quel que soit rang social na yo, CAA apesi yo opportunité ya kovoyager sans plaignant, mpo abuki baprix, akomisi yango très très abordable. Billet nyonso eza ya kokita. Ovoyage partout na etandi nyonso ya RDC, ntina Congo profond. Prix ya billet engai ye neti kaka ya nyampule, ekomi très abordable. Veut dire moto tout, quel que soit rang social na ye, ana ntina koyoka mingai na nzoto te mpo na kovoyage. Homme mpe femme d'affaires, commerçant, politicien, baresponsable ya baentreprise, baenseignant, ezala yo sayo, lelo na modèle CAA abukeli baprix ya billet. Ndimelanga ke complexe ya kovoyage esili, mpo atafuni baprix, ekomi très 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 abordable. CAA atieli bino lisusu 5 fréquences mokoka par semaine na destination ya Kinshasa, Goma, Kinshasa na Airbus 1330 na ye, 9 fréquences mokoka par semaine na destination ya Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa, en raison ya 7 fréquences na Airbus 1330 mpe 2 fréquences na Airbus A320. Esili te, 2 jours par semaine, bavol ya Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa ekobanda kozala avant midi mpe après midi. Ah, CAA osaka boye mpo ya nini? Okomisi ti kovoyage na Congo profond na first class, veut dire première classe. Masolo esili, luxe mpe noblesse ya nyama, mais na Congo profond moko te na terrain. CAA, mfumu ya mapata. Bon week-end na mabota na bino. Merci mpo boza ebele liboso ya batelevizio na bino mpona kolanda Info Lingala, journal ya peuple mpona peuple. Vendredi elamu na mabota na bino. Tofongola journal mpona kosala ke première fois après investiture na bango nde bamembre ya bureau ya CENI bayambamaki epai ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi mokolo ya jeudi 8 décembre 2020. Héritier Mapindemi asali bino compte rendu. Pour la première fois depuis investiture na bango, bamembre ya bureau ya Commission électorale nationale indépendante, CENI na mokuse, bayambamaki jeudi 9 décembre na pokwa epai ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Boye rencontre to bokutani oyo ezalaki na cadre ya consultation oyo bureau azali koinitier auprès ya bainstitution nyonso ya mboka mpe baacteurs sociaux. CENI azali kokana kokutana mpe kosala baéchange elongo na bapartie prenante nyonso na processus électoral mpe bapartenaires internationaux, ndenge président ya Commission électorale nationale indépendante Denis Kadima adeklaraki liboso ya presse présidentielle. Atalisi polele ke garant ya bon fonctionnement des institutions, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, babetaki masolo na ye mpe etournaki autour ya babesoin nyonso oyo CENI aza na yango, oyo ekoki kopermettre centrale électorale baatteindre baobjectif na bango. Chef de l'État azalaki vraiment très réceptif to mpe ayokaki bango. Ye azali kotenir ke CENI asala mosala na ye malamu na indépendance nyonso mpe professionnalisme, pamba te yango ekosala ke mboka ekota na concert ya banation. Mpe baélection oyo, ndenge Denis Kadima alobi, esengeli ebanda na nyonso mpe baposition ya malonga eyebana komonana, pamba te chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kokana mboka eorganiser baélection na ndenge ya malamu. Na ntina wana, bureau ya CENI as'engager mpo na koorganiser effectivement baélection crédible na terme ya qualité mpe na terme ya promptitude, to mpe esalema na lombango na 2023, ndenge calendrier ezali kotalisa, c'est-à-dire na délai constitutionnel. Boye président ya CENI alansaki appel na bato nyonso bayeba na kozala prêt mpo na baéchéance électorale ya 2023. Tobeta masolo ya Sénat. Na plénière ya mokolo ya jeudi 9 décembre nde sénateur Augustin Matata Ponyo asololaki liboso to mpe asalaki débat liboso na président Modeste Bahati Lukwebo mpona immunité na ye. Héritier Mapindemi asaleli bino compte rendu. Na séance plénière ya mokolo ya jeudi 9 décembre, ezalaki kitakita lisusu entre président ya chambre haute ya parlement, Modeste Bahati Lukwebo, elongo na honorable Augustin Matata Ponyo. Bosimbake premier ministre ya kala ya République démocratique du Congo mpe sénateur Augustin Matata Ponyo azongaki lisusu na perchoir mpo na kosenga maloba. Na maloba na ye azwaki, alobelaki mingi likambo etali kozongisa baimmunité na ye oyo elongwaka mpo na kokende kosamba na likambo etali Bukanga Lonzo mpe na likambo etali dossier ya zaïrianisation. Augustin Matata Ponyo azwaki maloba mpo na kotalisa, selon ye, manœuvre oyo bureau ya Sénat azali kosala mpo na kopermettre ye te aretrouve baimmunité na ye. Nzokande justice déjà ese déclaraki nyonso wana ezali kosalema te na ngambu ya bureau ya Sénat. Augustin Matata Ponyo amoni manœuvre oyo ezali eloko moko ya malamu te. Nde na ntina wana asengi na bureau ya CENI bazongisa baimmunité na ye mpo na kopermettre ye azala libre ya kosala bamouvement nyonso oyo ye alingi kosala mpe abénéficie directement na immunité na ye en tant que honorable sénateur. Réponse ya berger na bergère boye, président ya bureau ya Sénat, Modeste Bahati Lukwebo, azwaki maloba mpo na kotalisa ke Augustin Matata Ponyo azali kobunga nzela. Mikolo eleki aattaquaki justice, aattaquaki chef de l'État, sikoyo akomi kos'attaquer na bureau ya Sénat. Mpo na Modeste Bahati Lukwebo, bureau aza na problème soki te na Augustin Matata Ponyo, esengeli afaire face na justice. Kuna nde aleka na kose justifier soki bakopesa ye mokanda oyo ezali kotalisa ke problème moko eza lisusu te, Sénat akosupposer te mpo na kozongisela ye immunité. Kasi likambo etali kozongisa immunité ezali kodépendre directement na bureau te. Esika balobaki ke makambo esili, bureau ya Sénat ezalaki te. Donc mpo na Modeste Bahati Lukwebo, Matata Ponyo aya na mokanda oyo euti epai ya procureur, après bango bakozongisa baimmunité na ye, pamba te Sénat ezali juridiction te, ezali esika ya kokata makambo te. Bango baza mpe na likambo moko te na Augustin Matata Ponyo Mapon. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde ye azongaki bongo mokolo ya jeudi 9 décembre na ville ya Kinshasa après mwa séjour na ye ya moke oyo asalaki na mboka ya Tanzanie, epa wapi akendaki koreprésenter chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na 60e anniversaire ya indépendance ya Tanzanie. Nadine Sona, reportage. Liboso ya bapanzisango kuna na salon diplomatique ya aéroport international ya Njili nde premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge atalisaki esengo na ye na ndenge akendaki kotransmettre message ya félicitation, ya encouragement, ya développement na kimia oyo akendaki koreprésenter président ya République mpe président en exercice ya Union africaine, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, epa homologue na ye ya Tanzanie na occasion ya 60e anniversaire ya indépendance na bango. Message oyo nayoki na discours oyo baadresser na niveau ya nation na bango ezalaki message ya développement na mpe mpo na République de Tanzanie. Tozalaki fier ya koparticiper na baévénement oyo nyonso côté ya bandeko na biso ya Tanzanie na côté ya bandeko misusu oyo bawutaki bipai na bipai oyo bazalaki elongo na biso na cérémonie oyo. Wana ezalaki maloba ya premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge. Bosimbaki Tanzanie eza république fédérale oyo ebotama le 26 avril 1964 na fusion ya Tanganyika na Zanzibar, oyo eaccédaka na indépendance respectivement le 9 décembre 1961 na le 10 décembre 1963 na nsima ya bacolonisation allemande na britannique. Compagnie africaine d'aviation Fly CAA awuti kokitisa baprix mpe ati baprix moko ya kitoko na Airbus na ye A320 mpe A330 mpona kopermettre moto nyonso aza na mposa ya kovoyage avoyage bongo na bacondition ya kitoko. Michael Bristoto apesi bino badétail. CAA, leader ya Congo profond, leader na mapata, asilisa luxe ya avion, atia complexe ya avion mopanzi, compagnie aérienne oyo atika voyage na défaut mpo akomisa yango eloko pamba. Bondimelanga ke à travers baavion na ye mokwake Airbus 330, Airbus 320 mpe ATR. Quel que soit rang social na yo, CAA apesi yo opportunité ya kovoyager sans plaignant mpo abuki baprix, akomisi yango très très abordable. Billet nyonso eza ya kokita, ovoyage partout na etandi nyonso ya RDC ti na Congo profond. Prix ya billet engai ye neti kaka ya nyampul ekomi très abordable, veut dire moto tout, quel que soit rang social na ye, ana ntina koyoka mingai na nzoto te mpo na kovoyage. Homme mpe femme d'affaires, commerçant, politicien, baresponsable ya baentreprise, baenseignant, ezala yo sayo lelo na modèle CAA abukeli baprix ya billet. Ndimelanga ke complexe ya kovoyage esili mpo atafuni baprix, ekomi très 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 abordable. CAA atieli bino lisusu 5 fréquences mokoka par semaine na destination ya Kinshasa, Goma, Kinshasa na Airbus 1330 na ye, 9 fréquences mokoka par semaine na destination ya Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa en raison ya 7 fréquences na Airbus 1330 mpe 2 fréquences na Airbus A320. Esili te, 2 jours par semaine bavol ya Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa ekobanda kozala avant midi mpe après midi. Ah, CAA osaka boye po ya nini? Okomisi ti kovoyage na Congo profond na first class, veut dire première classe. Masolo esili, luxe mpe noblesse ya nyama, mais na Congo profond moko te na terrain. CAA, mfumu ya mapata. Na couloir ya religion, boyebake Centre missionnaire d'adoration na mokambo ya pasteur Michel Lengakunga baza kocontinue cinquième édition na bango ya les vrais adorateurs du Christ. Boyebaka ezala bongo clôturé mokolo ya dimanche 12 décembre 2021. Reportage. Come on, join me, let us pray, Lord God. Ntango ngonga ekokaka, olinga olinga te, lotomo mpo esi ekoki, makambo efo esalema. Kinshasa e ntango ya makambo ekoki avec 5e anniversaire ya église Centre missionnaire d'adoration, sema na mokuse oyo ekumbamaka avec impact mpe idéologie epai ya l'adorateur qui fait bouger le trône de Dieu, le pasteur Michon Lenga Kunga. Baza koorganize convention des vrais adorateurs de Christ, COVAC na mokuse, 5e édition ya mbala oyo te, meza quand c'est l'heure, c'est l'heure. Ewa COVAC ya mbala oyo eza nde likambo ya ngonga. Rendez-vous eza kobanda dimanche 5 ti dimanche 12 décembre 2021, chaque jour de 17h à 19h45. Oui, journée mokoka ya démonstration ya nguya ya Nzambe ya epakwa. Kolo ye moko akozala au rendez-vous na ngwende na ye ya bokonzi. Moto ekopela kosakana te, bikambo ekosalema. Ebongo basali ya Nzambe bilombe oyo bakokumbela milulu oyo 5e édition ya COVAC: pasteur Faustin Ikaka, pasteur Raphaël Vubu, pasteur Ezekiel Beponga ya Sema, pasteur Dona Ebondo ya Mwanda, docteur Stéphanas Kande mpe ye moko otia milulu, l'adorateur qui fait bouger le trône de Dieu et qui fait trembler les démons, révérend Michel Lenga Kunga. Kozanga na yo kutu rendez-vous oyo te yaya. Otuni ngai kozala wapi? Ye temple du Centre missionnaire d'adoration Sema oyo ezwami na avenue Kimbangu numéro 2, quartier Sebo, na commune ya Mont-Ngafula, référence croisement ya baavenue Damso mpe Kimbangu. Ebongo kote ndule engai ye groupe Maranata bakonetola bokonzi ya Nkolo elongo na bagroupe misusu. Ah oui, lelo eza lelo wana, eza kado Nzambe apesi yo au travers 5e édition ya COVAC. Quand c'est l'heure, c'est l'heure, ngonga ekoki, kozanga te. Somebody, let us praise the Lord. Mpo na kosomba sapato moko ya kitoko mpe ya qualité, boyebaki place eza se moko, Papa Griffe na 7e rue Limete. Héritier Mapindemi, Igor Tingi. Baye nyonso basepelaka na basapatu ya kitoko, basandale ya kitoko oyo ezali poso ya nyama, bacuir ya ndenge na ndenge oyo ekuba, esika eza kaka se moko na place commerciale na 7e rue Limete, epai wapi Papa Griffe Sapeur d'Etat azali kosala mikoto ya malonga oyo ekuba. Boye esengeli kaka te kolulaka oyo ezali kouta na mikili ya bapaya. Na mboka na biso République démocratique du Congo, toza mpe na bato bazali capable ya kolatisa bana mboka na biloko ya malonga ndenge Papa Griffe Sapeur d'Etat ye azali kosala biloko oyo ekuba, rien envie na oyo ezali kouta na mikili ya bapaya. Yango oyo ezali kosalema, okiti kaka na 7e rue na commune ya Limete, na place commerciale, omoni mbala moko Papa Griffe, otali, ofungoli monoko. Kaka mosala maboko. Voilà pourquoi Papa Sapeur d'État coordonné un frère. Boulot ya Jimmy Winston. Nabeti mbunda, nabeti mbunda mpo na nini? Client nyonso aye awa azanga koloba teke bacongolais ba mitema mabe, azanga koloba teke bakonzi ya mboka ba mitema mabe. Botunanga mpo na nini? Botala na ba œuvre artistique oyo. Souci ya Papa Griffe ezalaka nini? Chinois bapeti wana, bachinois bakolatisa biso te. Soki babi na karateka, oui, mais na ndenge mpenza ya makambo ya forme, population congolaise ntango azolata babora bachinois, baturc, ezala mawa trop, même na ya bawara. Mais souci ezali population alata vrai, mais baautorité ya mboka bazocomprendre te, ezosala souci ya trop. Imagine bino moko, tala neti babiloko oyo nalati awa. Mundele akouta na mboka na ye, aye asombi, ake nango, mais na mboka na biso bato bazosomba ebele, mais ezokoka kolatisa population nyonso tu te. Donc nasengi na bakonzi ya mboka, président de la République, premier ministre ya primature, ndeko na biso Sama, oza jeune, donc bomeka na kosolola entre bino na bino, conseil des ministres, bobeta na lisolo ya Papa Griffe, sapeur d'État. Donc nasali trop na mboka oyo, ekozala bien soki bokosoutenir population congolaise alataka eloko ya bien. Ezali boye, bandeko nyonso, bokende mosika te, pamba te basoulier to bachaussure ya Papa Griffe azali kosala ekomi kobima ti na mikili ya libanda. Bino moko bana mboka, esengeli boprofite na yango na baprix moko abordable, hors de toute concurrence. Baprix oyo ekosepelisa bino epai ya Papa Griffe, sapeur d'État. Potopoto malonga mpona bana na bino eza mongo Protivap. Yo mpe mokolo okoki na yo komela yango, ekopermettre yo ozala bongo na santé ya kitoko. Stéphanas Kande asaleli bino élément oyo. Les amis, je vais vous parler de Diaming. Comment est-ce que Diaming nous a soutenus durant toute notre évolution dans notre santé? Libumu nzala ezalaka na matoi te. Nanga na yokuti na boyi mindondo. Soki yo mpo olingi otonda, landanga. Po biso tozala na santé ya gogo. Yokuta. Mamalelelele, potopoto bana Kongo. Mamalelelelele, eza ya bana Kongo. Mamalelelele. Énergie, vitamine, minéraux, protéines, nyonso na Diaming. Diaming eliami na Bakongo, Diaming eliami na Équateur, Diaming eliami na Bandundu, Diaming eliami na Kasai, Katanga. Diaming na Kongo, c'est Diaming, mama mama mama. Nadia kobotele na banga nini yo Diaming ezali. Olingi ochange boye te, kochange te, bana na biso na Diaming bamesana. Diaming lia otonda. Wildar Tete, cameraman mpe monteur, aza kosenga lisungi na moto oyo nyonso akoki kosunga ye na maladi oyo etungisi ye ntango molai. Olanda badetail na yango. Nyonso ya Info Lingala, bomoni biso awa, equipe mobima ya Info Lingala, toyaki kotala ndeko na biso moko ya bamonteur na biso, cameraman na biso, na nkombo ya Wildan Tete. Wildan Tete azalaki un bon cameraman, asala baplace ebele ebele. Na suka awa ayaki kosala na biso nde place maladi eyaki ozwa ye. Toremarquer ye na temps moko akomaki kolenga, mais eye makasi nde tobongisaki mwa eloko moko ya moke, toye kotika mpo bamema ye na hôpital, kasi na biso moko ekokoka te. Na yango toza kosenga na bato ya motema malamu, mingimingi na papa Molière, parce que Widar asalaki epai na ye photocopie ya bana na ye wana. Tozobwaka libanga mbala moko epai ya honorable Junior Nembalemba. Tala leki na yo, tala ndeko na Widar Tete, nzoto eza bien te, azokoka même pas kotelema, même pas kosimba telefone. Nyonso ya ye vraiment ekomi mpasi. Na yango baza na besoin ya lisungi mpenza ya bino. Mo papa Moïse Katumbi, mwana no yeyo Wida. Denise Nyakero, mama ya bana, mwana no yeyo. Mama Olive Lembe, mwana no yeyo. Et puis na ONG na fondation na hôpital. So epo ozwi mpe mwana oyo, osungi ye, osunga mabota ebele. Na sport, bosimbaki mpona ba match de barrage oyo ya Mondial 2022, République démocratique du Congo a programmé stage na ye ya préparation pendant CAN 2022. Héritier Mapindemi apesi bino ba détails. Mpo na oyo etali ba match ya barrage ya Mondial Qatar 2022 oyo ezali prevu na mois de mars ya mbula ezali koya, boye rdc a programme ba stage ya preparation pendant Coupe d'Afrique des Nations CAN 2022 oyo ekobetama kobanda le 9 janvier ti le 6 février 2022. Parmi ba 10 selections africaines oyo bazali engagées na ba match ya barrage ya Coupe du monde Qatar 2022, kaka République démocratique du Congo nde akoparticipe na CAN ezali koya te, mais ba Leopards bango bazali kokonte te kotikala kaka ndenge wana pendant periode oyo baza na intention ya koprofite na competition mpo na koaccelerer preparation na bango mpo na kobeta ba match de barrage. Federation congolaise ya football, association FECOFA na mokuse, bango ba revele mardi euti koleka premier stage ya preparation oyo ekobanda le 27 decembre 2021 ti le 7 janvier 2022 na Abu Dhabi na Emirats Arabes Unis. Yango eko concerner mingi 26 joueurs locaux oyo babetaka na mboka mpe ba joueurs oyo babetaka na continent ya Afrique. D'après selectionneur Hector Raoul Cooper, alobi rassemblement oyo eko permettre ye ayeba na kotalisa to mpe ko inculquer philosophie tactique na ye. Ekozala bongo ponctué na deux matchs amicaux, moko contre Burkina Faso le 3 janvier, puis moko bakobeta na club local moko kuna na mboka Abu Dhabi. Ba Congolais bakozonga na sima lisusu na Emirats Arabes Unis, mingi vraiment na ville ya Dubaï, mpo na kosala stage ya mibale oyo ekobanda le 24 janvier kino le 2 février 2022. Nyonso wana ekozala kaka pendant que CAN ezali kobetama. Hector Raoul Cooper azali ko compter mpo na stage ya mibale kozala na effectif na ye nyonso, pamba te ekozala etape moko très importante ya preparation epai wapi ako preparer match de barrage oyo ekobetama na mois de mars mpo na ko permettre rdc akende na Coupe du monde Qatar 2022. Mpo na fete ya suka mbula eleka na kitoko, esika eza se moko, Pacific Palace, esika bilenge evandi. Bolanda ba details na yango elongo na Francis Kanza Lokoka, Michael Bristoto. Bafeti ya suka mbula ekomi kopusana e Noel na bonane eza koya, yebelaka na yo deja papa maman, jeune garçon mpe jeune fille ya generation Android. Esika ya kosepela ya kolekisa ba moments inoubliables en famille to en couple awa na ville province ya Kinshasa esi eyebana, eza nango kaka se moko. Otuni ngai nini e? Pacific Palace, bobenga yango paradis terrestre di mpo eza na beauté ya kosakana te, lieu d'aisance eza na nyonso mpo na kosepelisa bino mpe kopermettre bino bovivre Noël na bonane kitoko. Awa bokozwa ba piscine ya propre mpo na bacubucubu, resto mpe na pointe ezali wapi epai bokokuta cuisine ekuba, bokolia na apeti na bino. Mobange na espace na libanda eza wana, bokoki kosala suka na baboum, bozomela eloko ya malili, bozolia mwa eloko etumbama kitoko, ekota mwa mungwa bien, mwa pilipili ya 3000, banyangoleli bino litungulu pembeni, bakisa suka na ambiance, po awa na Pacific Palace, le paradis terrestre, bazalaka na mobange na podium wapi epai ba production ya ndenge na ndenge esalemaka ya ba différents artistes. Koko bokolanda. Okanisi Pacific Palace ebosani bana na bino, surtout na fete ya Noël oyo eza koya. Jaja awa bondimela ngai ke bana balembaka te, po ba jeux eza wana zralala po bana basavoure ba fete na bango kitoko. Pacific Palace baza pe na ba chambre ya mokwake, kuna bokoki kopema kitoko, ezala boza na bandeko bauti poto, bakoki kolekisa ba moment ya kitoko awa. Hey, Pacific Palace, mboka elengi. Mona Pacific Palace na route Matadi, référence en très joli site, mosika te na Mbetseke. Ah, Pacific Palace, il y a pas mieux que toi pour fêter à fond. Béton. Toza na communiqué nécrologique, bolanda ba détails na yango. Grande famille Sunda baza na mawa koyebisa na baninga pe bayebani na bango, surtout ba ressortissants ya Bamboma, liwa ya maman pe koko na bango na kombo ya Selipa Beatrice, veuve ya feu Leopold Sunda Kinkela. Ye akufaki depuis mokolo ya mercredi 1er décembre 2021 na hôpital Marie Biamba Mutombo na ngonga ya 18h40 na nsima ya maladi ya ntango ya molai. En attendant, matanga eza kosalema na avenue 3 numéro 6007 bar 28 référence galerie Igota Nzambi na commune ya Lemba. Tika ete sango oyo ekomela bato nyonso bayebi famille Sunda na maman Selipa Beatrice. Mikolo ezali koya, au revoir. CAA leader ya Congo profond, leader na mapata, asilisa luxe ya avion, atia complexe ya avion mopanzi, compagnie aérienne oyo atika voyage na défaut mpo akomisa yango eloko pamba. Bondimela nga ke à travers baavion na ye mokwake Airbus 330, Airbus 320 mpe ATR, quel que soit rang social na yo, CAA apesi yo opportunité ya kovoyager sans plaignant mpo abuki baprix, akomisi yango très très abordable. Billet nyonso eza ya kokita, ovoyage partout na etandi nyonso ya RDC ntina Congo profond. Prix ya billet engai ye neti kaka ya nyampul, ekomi très abordable, veut dire moto tout, quel que soit rang social na ye, ana ntina koyoka mingai na nzoto te mpo na kovoyage. Homme mpe femme d'affaires, commerçant, politicien, baresponsable ya baentreprise, baenseignant, ezala yo sayo, lelo na modèle CAA abukeli baprix ya billet. Ndimelanga ke complexe ya kovoyage esili mpo atafuni baprix, ekomi très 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 abordable. CAA atieli bino lisusu 5 fréquences mokoka par semaine na destination ya Kinshasa, Goma, Kinshasa na Airbus 330 na ye, 9 fréquences mokoka par semaine na destination ya Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa en raison ya 7 fréquences na Airbus 330 mpe 2 fréquences na Airbus A320. Esili te, 2 jours par semaine bavol ya Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa ekobanda kozala avant midi mpe après midi. Ah, CAA osaka boye po nini? Okomisi ti kovoyage na Congo profond na first class, veut dire première classe. Masolo esili, luxe mpe noblesse ya nyama, mais na Congo profond moko te na terrain. CAA, mfumu ya mapata.